mpe oza mobali kitoko, bozalaki ko passer ba moment moko boye ensemble, heure moko omoni heure bo passer na mwana mobali, zela heure bo passer na mwana mobali ba butu, zela nanu, zela nalobi ya alors boyoki nga bien? Naoko très bien. Nalobi boye, defenseur azali mutu na yo, a mobali kitoko, yo pe mwasi kitoko. Moi je pense heure bozalaki dejà ko passer ba moment na bino ya bien ya ba ambiance butu mobimba bozo tambola tambola Totambola pe na eh, ye. ba biloko Na mosusu yo. pe ya ba couple kasi totambola na bino me bino bozala okima na butu bokimi Oh. sikoyo ba coup perdu wana pe pourquoi boluka bosala neti ba defense ebele ebele soki bobimi eza nango pe eloko ya grave te mama eza neti nga nazala azala heure moko na defenseur Karine azobenga ye basala ba programme bakutana na hotel tel na France Karine azalaki moto alingaka pe Fally te defenseur basala ba programme bakutana na Karine Mokonzi ko nga na nakosa bino makambo liste eza molai Manuela oh. Mais nalobi boya jour Mike Kalambay azosala conférence de presse Carine defenseur bazosala programme bazwa mutuka mais ezala filme te mokili eyeba te sikoyo Manuela tosambela to pena nzambe ya solo defenseur heure azosola nao na telefone heure nao tomonani te bozosola beaucoup plus masola bolingo no Masola bolingo. Oh. Ah, Manuela, mais nga nde na boye, nga alingaka hypocrisie mpe te. Nalobi ya. Mais défenseur yango boluka bobimisa ye neti aza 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 fojo Manuela mpe aza aza mpe faux série te. Bino nyonso bozalaki bato boza bien. Boluka buzoba te. Ken koluka Manuela nalobi ya Manuela nalobi boye olingi yo ozokata nga pourquoi koya kopota buzoba te Ken ozokata nga pourquoi kopota buzoba te Ken Manuela zela soki défenseur azalaki kokosa nga ça va soki défenseur azalaki kokosa nga ça va Azalaki oloba boye abi ken petit wana aza bord ya mon directeur bazalaki ne place boye bazalaki ne place boye mais azolela ngai te mais nalobi boye Balingi naloba te, balingi naloba te. Donc, mpona défenseur alobi ye azalaki neti commissionnaire azo encadre bord ya directeur mais bord ya directeur mpe ezo craque lisusu ozomona ndenge défenseur azo explike ngai Ok. Aza ko expliquer oza ba preuve te. Bokola ko to na besoin ba preuve Eh, défenseur alobi eh, vie tokoma na ye bapi mpo nazo encadrele ye bord siko bord mpe ezolela ngai mpe ozo comprendre bord mpe ezolela ngai mpe me ngai mpe nakolia yango en coulisse mpo directeur soki ayebi tokobebana Ken alokuta. Yaya, nalobi ya nzela te. Nasala théâtre te. Nazosala théâtre te. Nazosala théâtre te. Nazosala théâtre te. Botika bino nde bosala théâtre. Bino nde bosala théâtre. Bino nde bozosala théâtre. Ngai nakosala théâtre te. Bino nde sikoyo bosala théâtre. Ve tia na se le defenseur aza place ya pasi. Nalobi niki tika Ken aloba pe oyo ayoka. Nalobi eh bino soki bosala theatre bino nde bosala theatre yaya tozala awa m sur 2 heures du matin bato bakimi yo bake boîte mwasi na mobali bake bake boîte komela whisky soki defenseur abi na toilette babilo mosusu etelemai kuna nga na baboya yango oh, bato oyebi boîte eza place ya baambiance hmm. Sikoyo ye azalaki pire petit ya directeur, azo encadrer directeur, eloko ya directeur. Eloko yango ye moko alobi eyelela ye mpe. Sikoyo soki bakende asala ba buzoba ba kuna. Nga na naza naza Defenseur atikala koyebisa ngai te ke abeta nani parce que. Akoloba te po ye azalaki po eloko mosusu balobaka te mais elakisa na ba signe. Ok. Po dejà na 2 heures du matin bato bakima yo bakende. Donc elakisi nini? Donc 2 heures du matin boza na Manuela na le responsable akimi yo. Problème eza nango te mais ye défenseur toyoki na audio moko azoloba awa ke jour bakimaka wana bakenda kosala soki makambo na toilette. Défenseur nde alobi yango. Donc défenseur abeta Manuela na kati ya toilette. Ah, ebongo boyoki boyoki yango te alekaki audio yango mpe eza Mais ndenge nini ye ye ayebi ke wana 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 bord ya wana bord ya directeur na ye Dibadi okoboma moto ndenge nini eza makambo eza makambo ifo alanda nga te nde nalobi nalobi soki Karine soki Karine soki Karine soki Karine asala rendez-vous na défenseur te bakende bafanda bazala na hotel moko jour ya conférence de presse ya Mike Kalambay na Paris nzambe aboma ngai na na poto. Donc Karine Mokonzi pe le défenseur akoboma yo penza. Papa ngai kaka na misu na ngai naamona ndenge baosala ba rendez-vous. Oh papa nazoyebisa yo eza somo histoire oyo eza somo. Karine Mokonzi pe le défenseur alali yo. Nalobi ya zela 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 na explike yo. Mais bozosasite boye deni. Filo. Na concert ya Mike Kalambay eza mawa mingi ya. Nalobi ya. Wela pe. Ken azokosa na ye. Ah, c'est que bino bosala live ya Bescro, boya ba aventurer. Loba ken loba. Naza na intérêt nini na loba pona kosa. Nalobi ya. Ah, sindikana, sindikana. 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 Est-ce que depuis tobandi na yo live awa? Natikeli yo. Nasi nayebisi yo zela. Depuis nakoti awa nasi nayebisi yo ke nasi nayebisi yo ke naa na preuve bato mibale baobima na miso na ngai. Te olobi te. Nayebisi yo bongo te. Mais naza na ba preuve ya bato baosolola. Manuela na nani baosolola. Baosolola amour. Naza na preuve. Baosolola amour bango mibale. Mais bazosolola te babengani ba appel video moni kaka nde baa basi ebele baotemoigne ke azalaki omema nga azolempa nga bolingo ye mpe azosolola bongo sikoyo ozwi mpe euh, oyo nani lisolo oyo ya, ya nani oyo Karine Mokonzi nde yo oza na ba preuve ke Karine Mokonzi nalobi soki Karine makambo na aloba nazokosa Nzambe aboma ngai mpe Karine batuna ye Jour ya conference de presse mutu nini bazala osala na ye programme Carine abi nga moko na ozwa hotel mais kolinga te batu na bino bamona po soki bamoni babengana yo ke nga naza nao. Donc après wana bate bato wana Karine. Papa, papa, nalobi boye ngai ngai eza kaka naza sur place naomona ba programme ya bato. Oh. Abisi koloba bongo te yaya ata kuna sepela makambo ya Karine te mais na olinga te moninga mwasi yo toboya yango oyo c'est pas bien boza bato ya lokuta nga aza moto ya lokuta neti bino te soki boza bato ya lokuta moto nyonso aza moto ya lokuta neti bino te ozo comprendre mobali abongi na bakombo bato soki bino boza bato ya lokuta nga aza moto ya lokuta neti bino te ozo comprendre soki karine soki karine oui. soki karine atangaka bible ya solo makambo oyo naaloba botiela ye bible asote awangana ke basala programme bazwa chambre na le défenseur eh, na paris atika le défenseur na chambre hotel ye akende conférence de presse so esili azongeli ye na hotel otiele bible asote mais yo odefendre eloko oyebi te odefendre eloko oyebi te mokonzi nakoinvite ye ou soit nayebi nimero nakosala po baverité po eyebana naosala balive ya baverité donc ken ndenge osala makambo ebele oyo oyebi omelama mpe. Mais awa sikoyo eh, mokonzi ozoloba te. Baorchestre ekopanzana panzana makasi te papa. Ah, Karine. Mais omoni makambo alire ezokende. Nalobaki ba verite ekobanda kobima. Eloko nde esali nga mpasi ya koyoka ke non. Botala se te, botala kota verite. Eza question ya kotala se te. Nga na réseau sociaux te mpo kondima buzoba. Naza na réseau sociaux lelo. Ok, c'est pas grave, Amisi. Ok, Kenny, ndenge sisa boye. S'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Naza na réseau sociaux lelo mpo na verite eyebana. Naza ni pour ni contre. Nalingi ba makambo te. Manuela Ezalaki ensemble azalaki ekendeki na ezongaki. des défenseurs. Sikoyo, Ken, Paris Ken, Ken. apesaki Ken, Ken. Ouais, ouais, ouais. Oyo yo omonaki bango na Karine osala programme na le défenseur à foot hotel bakokende ensemble le défenseur akotikala na kati ya chambre Karine Mokonzi akokende concert wana apa akorejoindre na hotel Lokuta. Ah. Eh, jour wana nalobi eh. Oui. Ah. Nga azala na défenseur boye basola Karine ayebi te ke nga aza défenseur. Ah, ok. Ayebaki te. Oui. Na bino sikoyo bolingaka makambo na osloba Karine akufi te, défenseur akufi te. Kozala na prison elakisi te ke moto akufi. Akozwa mpe te ya kosala intervention. Kombo ya Karine mpe andima mpe aloba makambo ke na aloba wana eza ya solo tozwaka programme ya okende na Karine. Ok. Donc les défenseurs ayebi mpe nzoto ya Karine Mokonzi. Nayebi kote wana te. Na makambo ya Manuela soki balongola bilamba. Non, ntango yo olobi ke Karine abaki akozwa hotel. Allez, allez. Le défenseur akotika le défenseur na chambre ya kokende concert. Elle était à l'hôpital. Akozongela ye. Le docteur il est arrivé en retard. C'est pour cela on a annulé le rendez-vous. Ok, ça va. Donc c'est que la vérité alors kozoka bandeko na ngai le défenseur alali lali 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 makambo ya kolala na oyo mais Ken babiloko ya boye. Nalobi ya sindikana sindikana. Oui. Yango défenseur yango abwakaka miel ou bien yaourt mpo Sindikana. Bozala calme. Bozala calme, bozala agité te. Live eza nango awa tokoloba. Nalobi ya sindikana. Oui. Nga alobi boye. Oyo nga na aloba jour Mike asalisa conférence de presse avant beta Zenith na ye wana. Mike Kalambayi. Mike Kalambayi. Po namoni Ken, emoni Ken azwi appel, babengi Ken mbangu, Ken azwi appel po ba verite mosusu ebimi awa. Donc ba verite ebimi awa bandeko na ngai, yango nazoyebisa bino ke ba live oyo nazosala yango pona verite ya poto nde ebandi kobima. Bosoto tu oyo ebatamaka pembeni pembeni na kodevoile yango. Nga na poto awa nalobaka eloko ata ebatami ndenge nini nakobimisa yango. Naye na makambo na nga kobimisa ba verite oyo ezobatama batama na ba orchestre oyo ezobatama batama batama na communauté congolaise, balokuta babiloko ezanga zanga ntina. Na ye sikoyo nde kopanza kobimisa ba verite. Naza mutu ya verite, nalingaka lokuta te. Babomi mutu nakoya, batie mutu mbeli nakoya, batongi mutu nakoya, basali boye nakoya. Mais nazali au milieu du village. Ba verite yango ebimi. Yebisaka papa papa Ken aye abimisi, Ken akei. Papa Misi Ken a semeur de trouble. Ah toza sujet na biso ezalaki toyeba. Papa Misi Ken abungisi biso sujet. Eh, sujet mama, nazonga na sujet. Mpo nalakisa bino ke naza moto oyo nabosanaka te. Nazonga na sujet. Sujet na biso ezalaki vraiment toyeba ke ndeko na biso akoti mpo Manuel alobaki akoti mpo na bamitakala ye moko alobi basimbisi ye touche mais ça ça n'a rien à voir. Mais le défenseur alobi ke alala alala Manuela lobi ye moko akonfirme yango ke alala Manuela. Papa Miso tia na seko, papa Miso omona te nga même petit na ona tia na seko, tia na seko papa. Miso tia na seko, toza na face à face bandeko na ngai. Biso toye koloba makambo alala motu te, tolingi toyeba cause. Moto aza na place ya pasi papa Miso. Ken aventurier akomela kisi abongisa teinture na ye ti lelo 5 ans na poto ebongaka te. Eh, wana makambo mosusu mama, mais vérité soki alobi vérité eza makambo ya produit te, makambo ya produit te. Ken alobi eloko ye amonaki. Pourquoi? Amonaki te, papa Miso, botika Noyoki Karine. te ke non, alobi soki Karine Mokonzi alobaka vérité, atia Bible asote. Soki Non, alala papa alala na Misti. le défenseur te na hotel Papa na Misti, concert ya Mike Kalambay. toye Karine kotuna te Mokonzi ke Zena atia alalaki na Bible nani. asote. Papa Misti abimai na nani? Non, ça c'est trop Wana ngai banal. te, wana ngai te. Ken Oui, alobi papa yango, Misti, ngai mais te. toza moto ya émission, toye koluka code ya défenseur, toyeba le vrai version ya arrestation na ye. Soki bato afali basimbisi ye Eh, tout. toyaki non, toyaki Siko Manuela Amisi batiaki mpo na yaya. mitakala. Mitakala. Manuela alobi soki moto aza na mutakala na ye Na voix, papa. apublie mutakala.